Arbitre match ezobetama à côté ici joueur Moussousou. Voilà, donc ceux qui match bandaki 11-11, arbitre à côté c'est 12e joueur. Biso, nous allons les électeurs, nous avons besoin de machine T. Machine wana ezali machine à tricher. Soki balingito kana malamu. Soki balingito kana malamu. Balongola likambo yo etali machine à tricher. Likambo mosusu o ezali na processus électoral ezali likambo à fichier. Bolandi bango balobi que voilà ba nettoyer fichier wana siko ekomi pe bato nyonso ba na kati nde ya solo mais biso tolobi ezali lokuta. Fichier wana esengeli OIF, Organisation Internationale ya Francophonie. Na ba expert na biso banso bazala wana po ba vérifier eloko wana. Tokoki kondima bindimela te. Parce que na kati wana etikali à peu près selon ba spécialiste à peu près lisusu 8 millions d'électeurs au bazali na kati wana ya lokuta. Oh likambo wana toyebi ndenge ezalaka. Po biso toali lokwa toswama na nyoka na 2011. Toyebi que baje on est collecté et collecté. Likambo mususu ezali ya serveur. Ndenge na lobby audit nango lokole kosalema na oya fichier esengeli pe esalema na oya serveur. Po biso tozali na confiance na seni te. La preuve que tozali na confiance te. UDPS et comme la CENI, tango masolo oyo ya dialogue ya 5 ans esilaki, toyokana ki kuna que parti oyo lingi ko changer délégué na ye kuna na kati ya CENI, il suffit kaka bakomela président ya assemblée et donc on est ko salema. Banda secrétaire général Nabiso a komela ka président assemblée nationale depuis janvier 2017. Dit les lots délégués Nabiso dans nos bâtiments. Pour Nanini. Parce que poste où il y a rapporteur, il y a CENI, et ça dit poste stratégique, n'est-ce où il y a tricherie. Rapporteur au Bazali Naye Wana Lelo Azali Komilo Bamutayu de Pes, a Tengrama Kala. Azakatou ya eu de Pes. Yango bazali kopikle alongwate basi sakosa makamuna bango bongo baya kofongola nzela. Mais biso tolobi tolingi yango te. Esengeli avant sanza oyo esila likambo oyo ya délégué ya UDPS na CENI esila pe lokola. Parce que baninga oyo ya MLC na ya PPRD bango basi ba changer ba délégué na bango depuis l'année passée. Comment se fait-il que ceux qui ont commis l'isolo à UDPS, Bake Kobimisa, Batumoko Bazanga Nzela, Baya Kolobono, qui sont députés à UDPS, Songolo, qui sont Pakaratosa Koboyangu. Tolobi, ceux qui baningi Kinyezala, Basala Likamboana, na Petenyonso, Toyo Kanana Bango, to surveiller l'élection et Longo. Sinon, ceux qui, Tosa, Bachebi sont dans la condition. Yakokoka, comment la clarté dans le processus électoral, Tokozwa décision, Tokozong et la Kakabino peuple, Bino ba combattant, bon lever option nini, Tokozwa pour la élection. Likambo Mususu, Oya Mibale na Ingina Lobanabino, ezali o bozali koyoka yoka balobi basali basio na yoki kutu baninga mtu batangi ba négociation banini na lingi na loba boye UDPS viva sango ya malamu na makambo nyonso wana bozali koyoka ezali sango ya retour ya nzoto ya Mowei na biso Etienne Tshisekedi wa Kulumba.
masolo wana ebetamaki ebanda ndenge bokoki koyeba bino moko puisque boyoka yango ebanda depuis année passée tango kondo président atikaki biso tosololaki na représentant ya pouvoir po totala ndenge nini tokoki kozongisa nzoto ya mowei na Congo na kimia nyonso. Masolo esali nete avancé sima na yango babungi bamonani lisusu te. Tango baza kosala bango pression la communauté internationale bazokosela biso makambo babio non mais bango bazopesa condition que non il faut kaka Félix comme premier ministre avant biso tosala likambo wana. Voilà comment faire traîner likambo ya matanga oyo etouché congolaise nyonso na congolais nyonso va faire traîner yango likolo ya mépris, likolo ya oina, likolo ya kanda oyo ezanga tina. Alors que la culture na biso ya babantu soki moto awe automatiquement totikaka makambo nyonso ya bitumba tovandaka kimia ti bakokunda mowe bongo nsima nango soki bitumba ezalaki ekontinue. Mais tala bandeko oyo tobungisi oyo ya biso président. Ça fait plus d'1 an. Bazalaki na souci à ta mon côté, ya kozongisa ndoto na ye awa. Au contraire même, bakoseli biso kutuna makambo que tozali ko négocier primature. Alors yango naza koyebisa bino que likambo oyo ya négociation sur le retour du corps esi esili. Botala qui communiqué et lobby voilà toyokani biso na pouvoir pour ebembe ya Etienne Tshisekedi ezonga na Kinshasa date yebanité parce que pour mon mon document ezaki na date ezali kaka simplement parce que esengeli esika wana o bazwi na ntsele esengeli batonga yango nanu. Bozela nanu, bozela. Toko sola likamwa ntsele wana. Toko solola. Likamwa ntsele. UDPS viva. Tokana. Likambo oyo ya ntsele ezali lieu symbolique. Toponi ntsele pourquoi? Parce que leader Nabiso Azali ou Azalaki, un des rédacteurs principaux, il y a Manifeste de l'Ansele. Manifeste de l'Ansele, Ezali projet de société Monene Yamotouya, Oyo MPR, Ezalaka na yango, malheureusement, Basalelaki Yangote, a préféré dictature. Nsele, il y a eu des combats, il y a eu des baisses. Avant le 24 avril 1990, ezalaki dictature moko ya suka kolobate. Parti politique ezalaki de moko. Tozalaki na droit ya kolata ta cravate ya pamboyo tozolata lelo te. Tozalaki na droit ya kobenga mana bakombo ya biso ba chrétien o lokwa ba Félix ba Antoine wana ezalaki te. Maréchal Mobutu amati na tribune ya Nzele andimi aleli alobi comprenez mon émotion. Depuis lors, multipartisme et quota. Boye azaka koloba tata bo moko biso tozaka koloba tenez bon l'UDPS 20. Di UDPS est convaincre. Donc ba symbole mi balé wana et sali que lokola tozalaki kopotana na bango
baboyi kopesa biso esika na ville tolobi ok terrain wana pe ezali ya nzele ezali symbole monene. Président na biso d'ailleurs azalaka na habitude ya kokendaka bakote wana chaque week-end, chaque dimanche asalaka ba exercice na ye. Eza kote moko tokopemisa ye nanu na kuna na boboto en attendant peut-être tant oui de pèse kokoma na pouvoir tout ça il a un mausolée monene. Alors yango wana nazongeli likambo na koloba to tiena nu date te po esengeli misala esila kote wana botangi lisusu likambo ya babi trêve namoni polémique bandi o trêve o IDPS ateki o IDPS trahir non nalobia wa toza ba bantu à partir ya date oyo ekoyebana ya ke tokokendo yamba nzoto ya mowei na aéroport ya Njili bo considérer date wana comme début ya trêve po tokoki kozala te d'un côté toza na mowei na maboko de l'autre côté tobimisaka bitumba ekozala bien te tokoyamba nzoto ya mowei toleli ye na palais du peuple ndenge toyokani sima na yango toke kokunda ye na boboto nyonso après tozongeli réalité na biso bino bolingi bitumba boza calme ba provocateur ba kozala te to kozala te biso moko bana ya ete po lisolo mosusu à part oyo ya baobsèque ezali te bino moko botindaki badélégué na congrès badélégué wana voté ngai à 98% président national ya UDPS basuki wana te balobi tolingi ozala candidat na biso na présidentielle bongo siko bokomo zongisanga su na primature ezala bongo alors bon na pasani botika bato ya distraction bacontinue distraction na bango biso to se préparer po bomemanga na ebonga oyo bosengi nga na zwa polémique na bandi esili bolanda bilanda te boyoka biyoka te ba journaliste ebele mosala na bango koluka koteka ba papier na bango okoyoka akokoma français mpenza nyonso yatanga banda primaire ti na université nyonso wana po alakisa kaka ke aza na raison donc ande aza kosala roman na ye aza kosala biloko ezowuta na mutu na ye nayebisi bino na répété volonté na bino ezali nazala candidat ya UDPS na présidence ya république mpona gagner yango osikoyo bozozongisanga na primature lisusu je crois que c'est clair. Alors, en tant que président, esengeli nayebisa bino makambo nini makoleka Allô, ça va? Ça y est, il y a un petit problème, mais ça va, c'est bon. Ça va?
En tant que président, Esengeli Naebi Sabino Makambo Nini Makoneka. Effectivement, depuis le 31 mars, la volonté Nadino n'a commis président national, il y a eu des fesses. Nayebi que parti Nabiso ezali na longue histoire. Parti Nabiso, histoire nango mingi mingi etondi makila. Histoire ya parti Nabiso etondi pe ba trahison. Nayebi pe que tant que Bitumba et Kozala, tant que dictature et Kozala, pour Nayebi ete Bitumba et Kozala makasi. Surtout Nangonga Otokomi. Tozali pembeni ya pouvoir. Donc, Bitumba et Kozala makasi. Eza lokwa masuwa toke ninge koma pembeni na libongo, bomona kande place mingi mingi ebalukaka. Donc, yango na mipesaki temps ya ko réfléchir sur Batu Oyo na kopesa bango lisusu mission ya kosalisa ngai tokamba parti na biso tina victoire. Nalobi na mipesaki temps ya kosambela pe kokanisa nazwa makasi pe mayele ya kopona basi pe mibali oyo bakosalisa ngai tokamba parti tokoma na yango na pouvoir yango naza koyebisa bino na mikolo ekoya ba mesure ba décision ekozwama ya ba nomination okoyeba secrétaire général na bino Olivier. Bon. Bino, voilà, merci. Bokoye ba secrétaire général Nabino, Nabiso. Nakosenga pe na ba interfédéral na biso. Boyebi tozaka na 4 interfédéral na UDPS. Interfédéral Léopoldville. Oyo ezali kosangisa ba originaire ya Kinshasa, ba originaire ya Bandundu, na ba originaire ya Bakongo. Interfédéral Grand Kassai. Ezali kosangisa ba originaire ya Kassai oriental, na ba originaire ya Kassai occidental. Vous noterez que quand nous avons biloko ya ba central wana na ba ni. Eza lokuta eza ba calcul politicien. Interfédéral oyo ya Grand Kivu Katanga. Na interfédéral ya Équateur na province orientale. Ozaka mine. Ba interfédéral wana na kosenga bango na semaine oyo tozali na yango oyo bapesa ngai nombre équivalent ya
ba membre oyo bango baza ko considérer que bazali ba vertébré ko baya bango nde tokosala na bango na exécutif oyo ya parti. Comme ça, tu peux démontrer que UDPS est un parti national. UDPS est un parti ancrage tribal T. Et tant que tu as UDPS, tu peux combattre Bilo Koana. Si Manayango, tu peux désigner CEP. CEP est une commission électorale permanente y a parti. Wana ezali signal monene tozo tinda pona kolakisa ke tobandi kobongama pona maponomi. Yango na ebisi bino deja on a esa bino likambo oyo ya tozali kosenga pona seni a balayer a nettoyer nzela parce que tolingi bakokoso te. Tango biso tokokota na processus électoral boyebi bino moko ndenge ndeko nyata lobaka mutuka monene nde ezali awa. Biso tozali motuka monene tonyataka batutu na nzela. Donc tangu tokotia CEP na biso ezali po topona bakandidat na biso badéputés provinciaux, badéputés nationaux. Po tozala na stratégie électorale pe toyeba ndenge kobongama tango maponomi eboya esurprendre biso te. Et donc, comme tout au retient, il y a une convention démocratique ou ya parti, CDP. Convention démocratique ou il y a l'isanga, il y a un organe nyonso ou ya décision ya parti, les bakuta na rakuna. Tous les 6 mois, bakuta na session pour analyser likambo yo ya situation ou ya parti. Et quand on a fait makambo yo ya discipline, parce que commission à discipline et Gouta na likambo ya convention démocratique. Donc na mikolo eza koya ba organe nyonso wana et kozala prêt pour na fonctionnement na yango. Alors tango tozali koloba na bino biloko wana ezali pote tobongama na bino elongo. Boyebi bien que UDPS eza parti ezwana nu bokonzi te na mboko. UDPS eza parti eyiba mbongo ya leta te. UDPS eza na makila ya bana mboka na nzoto te na maboko te. Tozali parti moko ya peto. Tolingi kokende na biso na pouvoir ezala pe ndenge moko. Yango tokosenga na mwana ya UDPS nyonso. Bino bozali awa na bayebatika ina ndako to bao bazali banda na diaspora. Tango tokolancer campagne $1 pour l'UDPS, bo se mobiliser bino banso bo pesa dollar wana. Nalobi tango toko lancer campagne à $1 pour l'UDPS, pour se mobiliser bino banso pour na likambo boko kisa yango. Pour calculer bino moko. L'UDPS balobaka le parti le mieux implanté, le parti le plus populaire. Ceux qui ont 10 millions. Moutou moko na moko apesi $1. Et ça combien? Alors, les Campouessi vite ont gagné l'élection. Donc on en a besoin de nous soutenir. Donc, tout démontrer na banguna na biso. Tout démontrer na baoyo bakanisaka que tozali capable de tout soutenir pour to bungisi leader na biso. Tout la kisabango que to tikala na mayele ya leader wana. Et que tokokokisa biloko na biso biso moko tozali capable tokosala yango na ordre pona oki bato déjà baza na mokusa basala yango sikoyo te sikoyo ekoza na désordre bakoki komela yango bokozwa bainformation comme il faut
bokomona pe ba campagne wana ekoleka na ba TV na ba réseaux sociaux bokomona yango $1 pour l'UDPS, $1 pour la victoire. Donc yo okopesa $1 oyebi que nala la pongi po victoire ezali. Voilà. Donc yango na sengi bino bo se mobiliser tango campagne wana ekobanda parce que ekosenga organisation. Na lobi te que bao baza na $100 bapesa kaka $1. Oyo aza na $100 apesa $100. Oyo aza pe na 10 000 apesa yango. Mais na peuple na biso nyonso tosengi kaka $1. Alors, pour na nini parce que tozoloba tokende na mapononi. Oui, tokokende na mapononi. Mais maponomi wana to dictature wana esalaki que parti mosusu ekokaki kozala na mboka oyo te à part MPR. UDPS likambo nini kuna akapesa mbongo oyo tokoconsidère yango comme symbole. Voilà, merci Ndeko. Kombo nani? Guilain Lutangu alakisi exemple. Ye apesi $10 pour na parti. Ndeko Guilain, merci mingi. Nzamba batela yo, Nzamba pambola yo, pona oyo sali. Tosengi oleka na caisse ya parti, na siège. Basalela yo reçu etikala wana $10 oyo ekomemela biso chance. $10 oyo pesa biso chance. Bon, bo calme mikusa na bino, ngonga nano ekoki te. Élection ezana mwa mosika, bo calme to s'organiser nan. Mais na vraiment na pesi bino Longonia bana mboka 10 000 ndeko nini kombo nani? Ndeko Mukendi apesi 10 000 francs congolais. Bon, bo calme sinon te UDPS viva na lui oyo mais na lui oyo na oyo comme pasteur na mfumo l'église. Te boza calme, como salango. UDPS viva. UDPS viva. Michel. Boza la calme, como salango na ordre. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Maboko pona bino moko bolakisi yango. Bandeko nyonso bozali kotala ndakisa oyo, j'espère tango bokozwa moi quelque chose na libenga koswanisa mama bana te
expliquer maman bana que ezali pour la libération na yemoko. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! On n'est pas pressé. On n'est pas pressé. Président, c'est une rencontre de la famille. Nous devons l'exploiter. Même en fait, nous devons l'exploiter. Nous devons l'exploiter. Merci, merci. Oh, en tout cas, tokomi ba millionnaire. Nazane sengo pona omona ndenge tokokokisa 20 millions de dollars au Tokosa et dans campagne. Donc, le candidat n'a dit que ça déjà ROCP là. Merci Banamboka. Merci Banamboka, merci beaucoup. On en a besoin. Il y a beaucoup à faire. On en a besoin. Bon, ezali symbole. Symbole, il y a engouement. Ezali symbole, il y a engouement. Symbole, il y a mokusa. O bana mboka bazali na yango pour gagner l'élection. UDPS viva! UDPS viva! Alors, Boyo Kabande Bonangai, Kimi Ekoti, Kimi Ezali, tu continues ma solo. Voilà. UDPS ezali koluka bokonzi pona nini. UDPS viva. UDPS ezali parti à discipline bandeko bopanda kimia toyo to continuer ma solo. Nalobi boy. UDPS Mouta Tobanda Bitumba Tango ba père fondateur ya parti Nabiso Babandaki Bitumba Oyo eloko ya liboso bazaki ko reprocher la dictature Oyo à époque wana na 1982 ezalaki likambo Oyo ya absence ya état. Et en plus, état de droit. Chantier wana et Kokisami Nanoute. Leader Nabiso ti atiki mokili. Bitumba naye pe objectif naye ezalaki nanu instauration d'un état de droit.
État de droit wana et la priorité na biso. Pour nini état de droit. État de droit d'abord ezali mboka oyo ezali kokambama na bato bazali kobanga mibeko na yango. Lorsque on va parler de justice dans ce pays, justice et kobandana nous la présidente de la République. Soki azali moto ya mbilinga mbilinga etaliye justice et kokwea na ye. Voilà ce que c'est qu'un état de droit. État de droit et qu'on a protéger les concitoyens na yango. Jamais tokoki kondima insécurité oyo ekoti lelo na mboka na biso ezala na Ituri, ezala na Est kuna na Nord Kivu, ezala na Kasai, ezala na Katanga. Partout insécurité ekoti. Awa na Kinshasa masolo ya bakech ekomi soki kech etamboli eza ko enlever bato. Un état de droit protège ses citoyens. UDPS azali koluka état de droit pour banamboka bazala na kimia. État de droit au tozali koluka. Et kozala état de droit au eko combattre ennemi na biso numéro 1 au azali ke mboka o ezala na C. Ezali corruption. Corruption wana lelo na Congo ebandi na mutu tina suka ya mboka. Esengeli lobby to combattre fléau wana. Corruption ezali lokola cancer. Corruption ezali lokola gangrène. Soki ezali kolia et koskota tina mokuwa. Donc tozali obligé toutes ces mesures qu'on a pour combattre l'Ikamboyo, Tobengi, corruption. Donc pour combattre l'Ikambo, anti-valeur, il y a le tribalisme, il y a le clanisme. Pas si Congolais ont l'élo, ils ont pas si et touché Congolais n'ont pas poni et coloté. Alors, Tinani, ni tant qu'on se retrouver entre biso tokomo kabwana en termes ya bikolo. Habitude wana esengeli totika yango soki tozana yango. Tolingi kotonga mboka o ezali nation. Tozali kotonga eloko ezali regroupement ya batributé. Nation na biso ekokambama na constitution mobeko mokonzi ya mboka. Esengeli biso banso totosa yango. Voilà pourquoi na bokonzi ya UDPS. Bakour ya patriotisme et kozonga na classe. Et sengeli bana na biso bakola na mentalité wana. Donc otala pe na ba spécialiste. Possibilité ya kozongisa ya kokotisa plutôt service militaire. Moi na soka silisi secondaire na ye avant akota na université. Et Sengeli a salata une année ya koye ko la ndenge nini bakoyi ko défendre mboka. Nyonso wana évidemment et Sengeli avant to bandatu wana to komandana na recensement parce que Sengeli toyeba ba Congolaise na ba Congolais toza boni. Toza nombre nini. Ba Congolais ba na kati na ba Congolais baza libanda. À propos d'ailleurs, il y a ba Congolais baza libanda. Nasali moi parenthèse ya muke. Pona koloba ke likambo yo etondi minokwa bato oyo ya nationalité. Tokotala yango malamu. Parce que Sengeli toyeba nani aza Congolais, nani aza Congolais te. Pouvoir ya lelo et komi koluka bao baza ba Congolais ba bimisi bango ke ba Congolais te. O baza ba Congolais te ba komisi bango ba Congolais. Donc Sengeli tomona clair na makambo wana.
Parce que yesengeli boyeba que histoire ya mboka na biso oya mikolo yo depuis 30-40 ans. Histoire ya mboka na biso ebenganisi ekinisi bana mboka ebele bakenda na mboka bapaya pona bokimi dictature. Mwana mboka na biso akei kovanda kuna zwi nationalité ya kuna bokoki koloba te ke alongwe congolais aza lisusu congolais te. Donc esengeli totala loi wana malamu na tokotala yango na démocratie nyonso tokoimpose eloko te, mais likambo ya nationalité ekozala na agenda ya UDPS po esengeli tosilisa yango libela. Alors pour na kozonga na ona za koloba à part recensement tokosala identification ya ba citoyen po esengeli toyeba moko na bino kati moko kati na bino, parce que bokoki kotonga mboka te sans koyeba nombre nini bozali. Bisika tokosala ba hôpitaux esengeli toyeba hôpital tokosala ya capacité combien, parce que batu baza autant na secteur boy. Donc biloko wana eza biloko tokosala na lombango po esengeli toyeba bana Congo baza combien. Recensement na identification ya population. Identification on a ekoyede biso donc contrecarré makambo ya moyido eza kosalema lelo na CENI. Soki congolais nyonso aza na carte d'identité na ye pe aza enregistré na commune na ye bakoki kofabrike congolais à lokuta lisusu te. Tina ya carte d'électeur ekozala pe lisusu te. Congolais akoyaka na carte d'identité na ye apesi bapesi bulletin ake kotia na arcure. Donc likambo ya état de droit boyeba keza likambo ya motuya ezalaki objectif principal ya leader charismatique na biso. Mais pour état de droit esimba esengeli pe libenga ya bana mboka ezala pe na makoki. Yango wana lutte contre la pauvreté ekozala une de nos premières priorités. Donc on lutte contre la pauvreté na ndengeni. D'abord, esengeli tosa la formation, to former peuple na biso. Boyebi que mingi kati na biso bazui chance te ya kokende kelasi po kelasi ekomaki pasi po baboti na bango bazangaki moyen ya kokutela bana kelasi. Voilà pourquoi UDPS éco-déclenché gratuité ya enseignement primaire. Mwana nyonso oyo ya primaire akofuta eloko moko te. Bana oyo bakokende section professionnelle to technique bango pe l'État akozwa bango en charge. Parce que bango nde mutu basalaka entreprise noki soki formation esili. Tango pe formation esili bako-orienter bango esika oyo ya ba création d'emploi. Comme ça mwana tanga za kobima na formation na ye ya plomberie, ya menuiserie, ya électricité, akozala capable aza na mwa entreprise na ye a lesaka famille na ye. Soki baza na chance akolisi yango engagé pe bana mboka lisusu esali mwa bien. Pona bao bakotikana na cursus normal bakende ti université, évidemment ba bourse d'études ekozala. Parce que esengeli l'État azwa biloko wana na charge. L'État wana ekozala l'État oyo ekokambama na UDPS. Vous voyez que UDPS ezali parti social-démocrate. C'est-à-dire biso totiaka accent na société, na population. Totiaka accent na progrès social. Donc esengeli peuple na biso bazwa qualité na ba formation oyo tokotela accent.
Mais biloko nyonso wana esengaka financement. Financement, c'est vrai, et que pe libanda parce que boye ba que jour Congo et côté élément donc banda bobo ya ba visa pour na batu misusu tellement que kosenga koya Congo et kozala et délai. Ba investisseurs ba kozala mingi. Et dans la chinois problème ezate mais tokozo misabango na nzela. Bapaya nyonso bazali awa bazali les bienvenus toza baza banguna na biso te. Mais tokolakisa bango que le peuple d'abord. Oye kanabiso tokoyamba yo nesengo tokotia yo pe na ba conditions soko ye ko investir tokopeso ba conditions on a français ba dit attrayant, c'est-à-dire intéressant. O ekopesa yo posa ozala kaka na Congo. Donc, nous sommes sûrs que Babolingango tellement que Babosenga na la nationalité congolaise. Tokobo ya pété Tokopé Sabango parce que c'est une richesse. Donc, les problèmes ils ont Bomamboko ils ont désordre dans l'administration. Désordre on a Tokosa la yango. Alors, croissance économique oyo Toko impulsé. Croissance économique on a ndé ekomema misala et comme bien-être na kati ya société congolaise. Na mikolo ezali koya na kosalela yango pe makelele d'ailleurs na ko présenter à la face du monde le programme de gouvernement ya UDPS. Makambo nyonso naza koloba na bino awa ekozala détaillé pe tokolakisa bino étape par étape ndenge tokoprocéder ndenge bato bazokanisaka mboko eza na pasi alors que mboko eza na bwanya ya kosakana te tokomema yango pe par démonstration tokolakisa bino ndenge ya bana mboka ebele ebomaka koleka sida. Ikamwana ezali qualité ya environnement. Il est temps banamboka, tolamuka. Je crois que boyoki makambo ezako sale makote à Équateur kuna. Na kati ya forêt équatoriale tozana eloko yo babengi ba tourbière. C'est une végétation où ils allaient pour capter carbone où il pollue à Kamokili. Tant que mon climat est comment changer, molunge comme makasi, naba boka misusu glissement ya terrain, ba tsunami ezo salema, ils allaient pour un réchauffement ya planète. À la base ya réchauffement on a carbone ils allaient na kati. Alors biso tozana tellement de bénédictions ya Nzambe que Nzambe asala pe côté moko bonakata forêt équatoriale et kaptaka biloko wana. Donc c'est-à-dire que jour bakobuka banzete wana toko polluer mokili mobimba en un jour toko binisa 3 ans de pollution na mokili mobimba. Imaginez un peu la catastrophe. Donc esengeli biso bana mboka toye bandenge ya kobattre l'environnement na biso. Basalite oza komona ezali kotrene oyo. Yango mutu ekotaka bangungi. Ngungi wana mutu apesaka malaria. Malaria wana nde epesaka liwa. Voilà pourquoi nyonso wana ekozala na priorité na biso. Bolandi likambo yo likambo balobi mai ya rivière Ubangi badevie yango ebanoke na lac Tchad. Likambo wana combattantes et combattants ezali likambo ya risque monene pona stabilité ya environnement na biso. Baluka mayele mosusu ekoki kozala ekene na lac Tchad wana. Mais ceux qui bazui Ubangi bako perturber écosystème nyonso bako kotisa mobulu na Congo.
toza déjà na matata suffisamment boye pour na kobakisa lisusu oyo ya écologie te. Voilà na moi mokuse makambu oyo tobongiseli bino ya elengi. Mais évidemment pour na elengi wana comme réalité eza kosenga que tosala mosala ya kokende malembe tina kozwa bokonzi wana. Yango nga na kosenga bino boye tina ya kobundisa bandeko na biso ya ba parti voisin wana ezali te. Soki bango bazwi bana ya bato balatisi bango ba beret rouge batindi bango formation na Burundi po baya koboma bandeko na bango congolais bango nde baza bazoba tokoki kolanda bango na bozoba wana te. Biso tolingi bango, biso tolingi Congo ezala na kimia. Mwana ya Congo nyonso na ba différence na ye na ba choix politique na ye azala libre ya ko exprimer yango. Biso ba beret rouge ya biso oyo pe ba banda lisolo ya beret rouge bango balukaka nde ko former ba observateur na biso ko former ba témoins électoraux. Jamais balukaka kosala ba milice po banda ko attaquer bana ya mboka mosusu. Non, soki basali yango bolanda bango te. Bango nde ba eduka bango mabe na ba dirigeant na bango. Biso toyebi ndenge kotosa ba mikolo, toyebi ndenge ya kotosa basali ya Nzambe. Jamais tokotombola loboko pona kosimba mamelo to sango na nzoto to pasteur. Jamais. Bozala kaka na kotambola ya ndenge wana. Bokomona que état de droit au tozali kosenga ekoya na lombangu. Et d'ailleurs bandeko wana o baza kosala bozo bana bango nde kaka baoya okota mbangu na UDPS. Pona lelo na sukisi wana me yambote na la kabino na lingi na senga na ba parti ami parce que ndenge tozali awa baninga na biso ya opposition baye me nayebi te ba tribune eza misatu bayesanga bauta bango na une des tribunes. Soki bazali batelema topesa bango losako bobetela bango maboko. Merci na bango. D'ailleurs, et rappelez ngai likambo moko na ngana bosana ya motuya bandeko batelemi wana boyeba que bazali na famille UDPS po na mikolo elekaki tosalaki regroupement électoral oyo topesi kombo UDPS Tshisekedi et force politique UTFP. Bokomona sigle wana période ya maponomi. Tango bokomona sigle wana boyeba que eza pe kaka mwana famille. Tokokende na maponomi mais lobby tango tokozwa bokonzi tokozwa ngo biso moko te tokokabola yango na bango. Po ndenge baza wana basi bakoti idéologie ya UDPS. Na mikolo pe ekoya tokosala présentation ya regroupement wana. Regroupement UDPS Tshisekedi et force politique. Regroupement Moussousou, il y a rassemblement des démocrates Tshisekedistes, nous avons une pancarte na yango. Yango peut représenter yango. Parce que bomoni na stratégie à élection, et sengeli boza bino mon côté, et sengeli boza na baninga comme ça, ba voix au bino mo zoate, bango bazwa yango. Yambino na ya bango et sali majorité. Bozonga na boboto na kinya mobulu te kobukelo kwa moto te soko moni policier pesa embote pesa elongonya encourager que la fois prochaine asala be lisusu bongo boke na nkolo abatela bino maso.
S'il vous plaît.